Ndeko Eliezer, Mwana Kololo Pango, Magazine Tokomi Wapi, 18 et 4 boy. Kotanga na pasi Tokomi Wapi, Tolia na pasi Tokomi Wapi, Misala ezate Tokomi Wapi, Peple Congolais Tokomi Wapi, Kotanga na pasi Tokomi Wapi, Tolia na pasi Tokomi Wapi, Misala ezate Tokomi Wapi, Peple Congolais Tokomi Wapi. Combien de gens qui meurent avec maladie incurable, combien des enfants à l'école, ça devient remarquable. Tout ça, ça montre qu'il y a une Pologne une nutrition, combien de diplômés sont dans les coins pour faire les discussions. Ça montre que chez nous il n'y a pas de boulot. On fait des études comme si on est dans une rouleau. Ça fait étonner, les députés sont des parlementaires, mais quand ils sont là-bas, tous les paroles sont tombées par terre. Qui sont pour, qui sont contre, c'est leur habitude. Nous tous on connaît, on n'a pas besoin de vos biens, nous avons besoin de vie sociale. Si tu trouves ça normal parce que tu mets une vie spéciale. Dans vos paliers des provisions en plein des listes. Regarde ce que nous mangeons, et mon frère, mais ça c'est risque. À cause de l'argent, dans la rue, beaucoup de prostituées. Si ça marche pour toi, et mon frère, reste là où tu es. Merci mon frère. Comment on a honorable Eliezer aux années Sévoni? Au monde nazaki mutu aliboso ya koloba gaza kobela. Ye moko eza santé, eza makambo privé akolo bango na batute. Mais moi j'étais dans l'obligation, le lenge na ebaki ka azwaki poison, mais toyebi esika ni eutaki te. Je souffrais parce que chaque jour naza solana ye. Je dis bien chaque jour avant alala naza kobenga ye pona koyeba évolution. Mais lelo na sepeli ya makasi. Eloko toza na ngoposa na minute oyo, eza atobondela pona ye. Totikali 10 te na mboka oyo bato bakobundela mboka sans intérêt. Ba misusu bozolo ba wana bazolo baloba, c'est pour avoir des postes, c'est pour avoir de l'argent, c'est pour avoir un intérêt quelconque. Mais nous comme on est là, toza ba bola et on souffre, c'est pas ba bola ya koloba ya boye boye. Non non, on souffre, mais on souffre pourquoi? Pour la défense ya mboka na biso. Merci. Bazana raison pour makambo motema pasi. Tosali marche mais basoda babeti masasi. Oye baki oye zamboka ya fumuki mbangu. Oye bana bino mais un jour bokoti mambangu. Baye bani benga sebo lelo bakenda wapi. Kutu mboka ezalaka bien lelo tokomi wapi. Liana yo mebomisa mboka ata mukie. Osoko somoni biso toza bana mikie. Na pompa grambo yaka lokola bana mawa. Soki boleki minoko komi lokola bawa. Bobo sani makamo ol prometaki peuple. Bolemi suni mikuwa bopesi na peuple. Ndenge balobaka pasa sango esemwa pap. Bobo sana te sango pa koki kokoma pap. Bana mike bakoma kobeta chez ya mbongo. Olatanga classe préférée koluka mbongo. Po soki aluki te moye ali ezate. Soki pe asengi muta kopese azate. Pasa mboka ezakaka politique te. Pourquoi côté ni le collègue carabine? Il faut tout mettre à session extraordinaire. Session extraordinaire des alliés au sein de la député par une en dehors de la session que les a connue. Parce que l'Assemblée nationale, au Parlement, ils ont une session reconnue constitutionnellement. Et elle faisait Saraka il y a moins de septembre. Le 15 septembre, le 15 décembre. Il y a mis balai du 15 mars au 15 juin. Ndé ngonga oyo ba première. Mais ce qui matière ya sika ezali oyo ezo nécessité urgence babengaka badepute pour ke basanga yango babengi biso awa lobi na biso
zapo na to valider ba mandat ya ba collègue na biso ba député o ba otaki confirmer na cour constitutionnelle na ba oyo pe batikeli bibonga et pas ba député o batiko sala misala misusu oyo ba kotiko sangisa na ki député te ya mibale ezali pour investir gouvernement bien que bimina noté nous soupçonnons que ekoti kozala ke ekobima d'ici là mpona koinvestir yango programme nango kotala ndenge ezali soki ekozala malamu d'accord soki ekozala mabe ekozala rejeté c'est ça. Ok, honorable ntango tokoloba tokosola mwa moke bakongolais bazalaki arrivé na yo balelaki mpe mingi lelo ye amoni honorable molobeli na bango ya Kinshasa eli ya Lukunda mwana moka azalaka message nde kopesa bandeko nyonso bamama bilanga oyo otikaka bandeko na biso secteur ya commerce oyo otikaka bandeko na biso to bazali badifficulté bandeko biso otikaki na Kinshasa oyo mosusu bayebi te oza na Kinshasa message oza kopesa bango. nakopesa d'abord merci na bandeko nyonso ezala bandeko ya libanda kiete susi ya makambo na ngai ezala bandeko ya kati awa bazalaki na susi bao ebele bazalaki kosambela partout na kopesa bango merci mingi baoyo bazalaki kozela biso tozongi nzambe aza monene nzambe aza makasi nous allons continuer à servir la nation comme d'habitude. Omoni message biso toza ba eli toza bato te ya kobanda kolancer message et pas bato ozobenga bakonzi te parce que toza bakonzi na bango eloko epesa vie na nga cibala kanda yango wana ntango nalobaka na ye ke naza mokonzi na yo ti lelo place avandi ayebi ke Eliezer aza mokonzi na nga donc bato wana ozobenga bakonzi tokobwakela bango bamessage na télévision te mosala oyoki présidente ya assemblée c'est la première fois que nazokota kutu nazo assister na plénière depuis que akomaki parce que tozalaki contre bureau oyo ozomona omoni baza 6 au lieu de 7 jusqu'aujourd'hui biso tozalaki na kasi te tellement que na opposition yango batraître mpe baza trop bamosusu bakenda korampe lokola bana mike likolo ya mwa biscuit wana bapesaki bango nous avons un bureau incomplet yango omoni tozwaka décision ake soki bakoti totelema te omoni bango to bazotelema bainstable bato ya modele donc eza koloba que tokosala yango toza na mosala ya kocontrôler bango on a une possibilité d'interpeller quiconque oyo azotambola na bolamu ya bakongolais te pour que aya justifier bien sûr que bayanke oyo toza na bango baza ebele baleki biso na ebele parce que bakondimaki contrôle parlementaire yango wana président ya bureau auti koloba esalema bango baza bango na bango ere moko des fois ezalaka bacope ndenge basalaka donc mais là nous attendons eloko ezaya kobwaka te soki toyoki ke bourgmestre te ndenge tozoka makambo na monga fula awa qu'est-ce que nous allons faire? On ne va plus descendre que tokika kotal. Non, nous allons utiliser les canaux politiques et en notre qualité de député pour résoudre ces problèmes. Ok, merci. Merci. Ok, merci. Bande ko balanga to komba buluki ningi alobi tout les associations de kiti to talaté tous les décisions to kita malamoko na ndenge alobi akoza accompagner na ba décision politique to ko laksa bino alobi pe asololi ezaki session nini apeki ko meklame na lingala. Ok, mie kwangu siaweza kwanza pokea invalidation parce que nye ni validé ni cour constitutionnelle. Alors mina kuya hapa kujua ya are yenye cour constitutionnelle yo peke yenye ilinipatia or yenye nanileta hapa ni article 168 inani reconnaître ka ningali député national. Qu'est-ce qu'on peut retenir? Quel message lancez-vous au président de la République ou à la justice congolaise? Message yenye mnaweza patia president wetu Felix Tshisekedi Tshilombo ni kuonesha inafaa kuheshimia sheria. Hakuna mtu mwanaweza kuwa yule wa sheria, paske mwenye heshimia sheria ni sawa vile hataweza heshimia na president wake, hataweza heshimia manki wakubwa wote wa pays haweza baheshimia, paske mwabsence ya president ni constitution. Alors mtu mwenye anazarau constitution manake anazarau na president wa republiki. Ndio message ile naweza mpatia na kuheshimisha
personnes vivant avec handicap, parce que article 49 inaachiliwa sana mu RDC. Tukiona Mkongo mzima wa personnes vivant avec handicap abaheshimiwe, biko neglige. Ngai Daniel Safu Buchemuni Eli de Moamba ngai na nzela motuno tuni ngai ya motena zongisa motuna na kopesa bongo motondi na baebanso basungaki ngai na nzela losambo na nzela kolala na ngai na proportionnel soki bamonaki mikolo ebele tomonanaki te to nazongisi nano matondo te nzoto elembaki nzoto ebelaki mosiko nzoto eza na makasi nango oyo balobaki bakoya kosiege eza lokuta okolinga olobela ndeko nanga leader te lokuta bakoyela wapi aso bayeba kokamba bango balobaza na arrete mobimba oyo elakisike ye aza député eli olanda ye te wana eza soni moto ezolobisa bango soni ezolanda toye awa mpona kosala mosala batindaki biso mosala yango mpe bandi lelo soki otali nga na bitando na bandi koloba bandi nde mosala lelo mosala batindaki ngai mais bayimboka bayeba ete Daniel Safu nde balobaka na lokota ya français c'est un dire en kui aza moto toko kosomba ye lokola likayabu lokola lipa non je suis ferme na baconviction na ngai soki eza na baye oyo bakweyaki na bambeba na nzela koliaka niaka na nzela balongoli oyo okomi awa non biso toya mpona totalisa bilenge oyo bakoya lobi que la constance aussi existe en politique eza malamu te moto azalaki na idps akomi awa alongo na idps akomi awa alongo ata batambolaka kaka biso tolingi tokende bongo na ezaleli ya bakasavu na ezaleli ya bamulele ya basendwe ya batisekedi ezaleli ya solo ezaleli ya kotalisa bayebako ya nsima tala lolenge besengeli bozala na ezaleli ya lokoso te Daniel Safu aza lokoso te naza toujours na lamuka peuple akonte na ngai déjà na bandi bitumba contre Gentini oyo nazokesolaki mbuta tala eloko Gentini asali ya kobimisa lokasa ya kopona baburkomese eza na compétence na ye te mais eratrape ye mpona koloba te balingi bakamba mboka esengeli bazala na mayele na bwanya mpe na vision ntango oza na vision tokokamba mboka nde ye ngai nazalaka na bambition nakoma gouverneur ya ville ya Kinshasa nakobanda na kini bopeto te nakobanda na bastructure les services d'hygiène tobengaka bango baminganga bazolata bachapeau ya rouge batalaka batoilette balupangu makambo ebele mais lelo bango baye na likambo ye ya kobwaka mbongo chaque burkumese 16 millions non atia bastructure d'hygiène mpona salibité mpona évacuation esengi mayele union européenne ayaka na eleko ya kimbuta mpona kotalisa bango lolenge nini bakoki bongo komemela mosala wana notamment oyo babengi na lokota français la gestion des immondices ozolana ngai bazokoka yango te mais nakotala Gentini nakoyoka esola kimbuta soki napusani pembe nayoki esola kimbuta c'est plus pire que kimbuta likambo alingaki kosala nalingi bayimboka bayeba aza ta na compétence moko te ya konome burkumese cycle électoral wana soki basilisi yango te moto moko te akonome yo omoni incompétent oyo Augustin Kabuya bake kosepela na idps azwi autant de burkumese yo omoni yango te baburkumese mosusu baza na banotification na bango ntango bamoni batelemeli ye soni wana nde akosi oyo te réseaux sociaux non il allait tenter l'expérience c'est du gangsterisme pire et simple tu comprends mboka bakambaka yango na mibeko mboka bakambaka yango na mayele mboka bakambaka yango na bonzambe na bolingo bango bakomi kokamba mboka lolenge kaka ya kosunga PPRD yoza gouverneur ya PPRD to ya ngumba Kinshasa ngo tokebisi oyo pasteur oyo Godempo tokebisi yo engumba Kinshasa ezali ecclesia te engumba Kinshasa esengoma mayele yo okumisaka to komona yango okangi ntingi oyo batikali bamiyi mosusu baza te donc engumba Kinshasa moto kaka yibi ya détourne eza Roger Ntingi oyo batie na prison nalobi makambo ya Gintimbeke makambo eza ebele mais moto tokoyokela mawa ezali président assemblée provinciale biso toza bayeli ya Kinshasa
tokotikaka jamais ngumba Kinshasa tokolandelaka yango ata toza badepute provincial mais likambo ya Kinshasa biso badepute national liso na biso ezali pamba te baye batomboli biso bazali ya Kinshasa bongo lolengo namoni ekokendela avenir eza te na ngumba Kinshasa moto batiaki président assemblée provinciale lolendo ebele lole yoka moto baponi na peuple balobi moninga na yo bande kofutama na $3000 mpona location ya ndako yo ndenge nini ekomi 6000 yoka ya na kozongisa na top $6000 ezali mbongo ya mpiodi wana moto mboko eza na pasi peuple aza na pasi yo oza président assemblée provinciale olobaka $6000 eza mbongo ya mpiodi oza moto tozotala pasi ya mboko bayimboka bayeba sikoyo kodempo yazali nani moto na nyamunya moto yazwi mbongo ya ngumba Kinshasa plus de $30 millions lelo akomi camarade baliaka na ye bamelaka ye non nalobi tokotika bato te biso tozali bene ebundelise yoko esiko tomoni nungu totelemisi bayimboka yango nalobi face ya Gentini opération Jéricho buka Jéricho soki ameki kobimisa konome baburkumesi biso mpe tobimisi bayimboka na opération buka Jéricho opération ekokelela bakomini nyonso ye Gentini soki atiela matete opération buka Jéricho eyeli yo wana bato bayebi Jéricho mira Jéricho ekweyaka babamba libanga te bafinga te babunda te se na louange mira Jéricho ekwei ne mpe tokokweyisa bato ya FCCO na libanga te na monduki te be na loyembo ya kotalisa bayimboka makambo eza makambo ya biso pasi na biso bisengo na biso Kongo eza bilanga pondu te Kinshasa eza bilanga pondu te Kinshasa eza pe yumbi te babenga mboko azalaki wana na yumbi eza yumbi te eza bana Kinshasa soki ameki na ndimi te kosala 5 ans parce que vous travaillez très bien. Il n'a pas ça, merci na Bandekolutunga et puis na journaliste nyonso ekomi wapi parce que dans les difficulté namonaki participation na bino nzambe apambola bino. Ok, honorable yango bandeko nyonso balanda sikoyo donc tozwa komona UNICEF musique honorable Votre attention s'il vous plaît, nous demandons aux ceux qui sont debout dans le couloir. Est-ce que ça y est? Merci Mingi, honorable Samuel Mbemba Kambuya, l'un des meilleurs élus à Makonga. Donc, il y a un possible donc ils allaient naï, ils ont un lobby, et puis merci à Bandekolutunga, et puis merci à Ndekolunaï, il y a un temps, nous sommes là où Alexa Gibino peut se bien. Merci. osi na kati pamba te na kolandisa mibeko ya mboka okoma esika baninga bafandi ifo manda ezala valide ezala baoyo toremplace ezala biso tant que manda eza valide te moyo okoma kuna eza te eza bato oyo ozali korespecte kosuna mibeko ya mboka tokoki kotambola na mobulu te e awa ofanda lokola badepute nationaux torevendike eloko moko te lokola présidente alobi que commission spéciale ya validation de mandat ekozala institué na prochaine session tokoya na baare na biso oyo